mwana pe molimo santo topesi bino mbote na bato bozali na kati na bandako soki ezali na kati ya journée topesi bino bonjour na kati ya bandako na bino soki pe ekuti bino na kati ya butu bonsoir epai bozali ya solo mingi bakolandaka émission na biso tobengi ete émission ya bazoba zoba ezali nani zoba ezali yo ozali kotala te kasi zoba ezali moto azali komona na azali kocomprendre te moto azali koyoka kasi azali kocomprendre te kasi mingi bazali kocomprendre na makambo ebele na kati na bandako na bino na bisika bozali bayebi ete asolo émission ezalaka bato ya mayele papa César koyelaka bino bato ya mayele bato ya bwanya bato ya kibonzambe bato bakoyebaka makambo ebele oyo tokoyebaka te voilà bit émission na biso ezali yango wana po ete tokoka kolakisa makambo ezali ya kobombana na nkuku bato bakoka komona yango polele po ete mokili oyo efo kotambola na vérité en ane kotambosa biso même na bato bako tambola na kati na mokanda na nzambe balobi ete yaki la vérité qui va nous conduire à la vie éternelle dans la vie éternelle wana na pesi bino mbote na bato bazali kotala biso na mboka ya poto na mboka ya Angola Pointe Noire tobosa ni bino te kuna pe na Matadi na yebi ete ya solo mingi bolobaki ete papa César fo ya na Matadi kasi posa na ngeza laki ete na leka na Matadi pe na bamboka musuka soki nzambe alingi nde tokobongisa tokomona na ngai na bino ya solo liboso na ngai nazali na bato na bwanya bato na mayele bato bayekoli makambo ya bonzambe oyo ngai kuti na yekoli te kasi sushi na ngeza laki ete lelo bato bazali de passage na kati ya plateau ya télévision na biso bakoki koleka boye te soki bapesi bino eloko ya motu ya te ngai napesaki bango deja mbote ndenge bomonaki na générique na biso bango mpe basepeli na bino bapesi bino deja mbote kasi ngai nayebi bango bino boyebi bango te bango moko bakose présenter baisa biso bazali banani ya solo batata mbote na bino ya solo nayebi te moko so akoki se présenter na balandi bazali kolanda biso botala kuna na caméra soki bozali banani na bato bazali kolanda biso po ete bakoyeba soki bozali banani ete papa soki se présenter. Merci papa César ngai kombo na ngai le révérend pasteur Ileba Riche nazali pasteur na église ya la Borne extension ya Arche Massina Arche de l'Alliance Massina na route ya Petro Congo. Voilà, merci pasteur na évité papa ce que vous se présenter na balando bazo la sur la télévision. Merci papa César. Ngai comme na ngai papa David nali prophète na sens ya mission koloba ezali na za na plateforme ya ISDC Union des serviteurs de Dieu du Congo pour l'intercession ya mboka nazali mwana ya apôtre Tati Makulu dans une église na Monga Fula na PC Mbote donc ça na compte ya corps de Christ l'église de réveil. Merci à solo prophète ngana sepeli ko yambona kati émission na biso na yami déjà pasteur église de réveil azali et puis prophète azali de biso na bino et puis na invité papa déjà je crois que papa to yebana azali kimbangi c'est meilleur moi se présenter na invité papa bato bazali ko na na télévision ozali nani ngai kombo na ngai papa pasteur Chimanga Mubakwate Symphorien Chimanga Mubakwate Symphorien nazali conseiller général ya Lingomba na biso na mokili mobimba na vandi pene na tata mukonzi wa bule papa Simo Kimbangu kiangani nzambe na biso sa divinité na nkamba Yerusalem. Merci révérend ngana sepeli mingi na sepeli pe bato na tuna kata télévision bango pe bazali déjà ko sepela parce que ba yebete papa César oyela bango bato ya pamba te bato bazaka na bwanya mayele pe makambo ya bonzambe ko yebisa bino déjà bato bazali ko landa biso bato bazali ba pasteur église de réveil papa azali na katikati yenda azali prophète église de réveil aussi kasi eloko oyo sengi ke ngana kutana bango pona mema bango awa parce que ba uti nkamba et puis bazali na makambo ya ko yebisa pa ya bato po ete mokili ba ko yeba na yebite révérend pour se présenter aux pasteurs église de réveil parce que se retrouver awa na mboka na biso au centre d'accueil et pa ya bakimangise na yebite c'est ezali significatif to ezali elembo moko boy yambona ko banda ko répondre na mutuna na yo na ligina sala moi correction eloko moko nga nazali pasteur ya église ya réveil te nazali na kati ya communauté ya l'assemblée de Dieu donc l'assemblée de Dieu ezali communauté mobimba o ezali ko engorger na kati na yango ba église ebele donc moi différence ezali na ba église ya réveil église ya réveil o to bengi ba église indépendante oyo bato bango moko moto asali église selon appel au nzambe apesiye et puis aza komi kamba ye moko mais na kati na l'assemblée de Dieu to mi kamba ka biso moko te tozali na bato bazali likolo na biso baza ko kamba biso c'est ça un peu moi différence moke bon nako répondre na motuna uti kotuna ngai eloko nini ememi biso na kati ya centre d'accueil Kimbangiste voilà. C'est vrai toye vraiment na makambo minene oyo na niveau ya ba église ezala ba communauté ya ba église
ezala na kati ya ba église de réveil to bengi indépendante bazaka na mwa ba questionnement moko ba mitunaka sur la communauté kimbangiste. Voilà. Nde yango elikambo oyo ememi biso awa en tant que biso pe bandeko ya corps du Christ tokoka kolimbola to pe koloba oyo biso tomoni oyo biso toyoki oyo pe Nzambe atie biso na kati na motema yango eloko oyo ememi biso epai na bino. Oui, nakozwa toujours na monoko na yo ya solo ndenge bato balandi biso balobi ete bino bokomona bino bomoni boyoki boyebisa pe pa ya bato nayebi te bomoni nini boyoki nini bokoyebisa pa ya bato. Vraiment nakobanda na mwa lisolo moke avant que natalisa oyo biso tomoni pe oyo toyoki pe oyo Nzambe atie biso na motema. Ngai nazali pasteur na kati ya communauté ya l'Assemblée de Dieu mais nazali missionnaire indépendant na mboka ya Brazzaville. Kuna nazali ko évoluer na ba église ya Congo Brazzaville. Kasi na 2014 nabelaki maladie ya empoisonnement, c'est-à-dire bapesaki nga poison na 2014 tango na ko sala formation en aumônerie na mboka Kinshasa. Alors na se ya maladie wana etindaki ngai na vanda lisusu na mboka ya Brazzaville mingi te. Nakoka kozonga na Kinshasa po na ya kolandela ba soins appropriés. Alors tango na ko ya na mboka Kinshasa na bandi pe ba soins ba kisi oyo tobengi traditionnel nde moto abandaki kopesa nga kisi alobi na ngai ke nateya te nazala na repos na kati na ndako jusqu'à ce que traitement ekosila. Nga en tant que mosali na Nzambe nabongolaki repos na nga retraite de prière et na kati na retraite de prière wana nabandaki kosambela mpo na santé na ngai. Nabandaki kosambela mpo na église d'attache na ngai esika oyo nga nazali. Kasi nakanisaki pe likambo moko nazangaki mbongo ya kofuta moto aza kotraite nga. Alors que nazalaki na ba terrain oyo nabandaki kotekisa ezotekama te. Nde nalobi na Nzambe ke na kati na mabondeli na nga nabondela Nzambe aoriente nga esika ya bato oyo bakoki kosunga nga. Nde nakomi bakombo ya bato na papier. Nakomi bakombo ya ba pasteur oyo bazali na kati na ville na biso ya Kinshasa. Etango nakomi bakombo na bango nabandi kosambela mpo na bakombo wana. De manière à ce que Nzambe aoriente nga epai ya moninga moko ya pasteur oyo kosunga kosombela nga lopango. Mokolo liboso nazwaki réponse te. Mokolo ya mibale vers le midi tango nalingi na sambela lisusu pona makambo yango namoni baza kopesa ngai kombo moto penza lobi na nga na litoi. Vraiment c'est la toute première fois depuis que nakomi pasteur depuis naza koteya oui nazwaka ba révélation ozoka voix ezo matayo na kati mais ya koyoka na litoi ezalaki mbala liboso yoka mbala liboso nayoka moto azo balanga na litoi comment Simon Kimbangu Kiangani. Donc na se ya bakombo nyonso ya bakombo na komaki na se nango na koma Simon Kimbangu Kiangani. Donc komi bakombo ba pasteur célèbre oya villa Kinshasa. Oya villa Kinshasa to mona baza ba grand baza ba voilà oyo nga na yebi. Alors na se koma Simon Kimbangu Kiangani. Nde na komi Simon Kimbangu Kiangani. Na kati pe prière ngo mbala moko. Na lobi mais pourquoi Simon Kimbangu Kiangani? Bon nga makamba kimbangiste na kipaka yango te. Le kimbangisme pona nga na monika ezali communauté ya bato mais na kipaka ngo te. Na finga yango pete na kritika yango pete. Donc na tchaka penza kananga sur makambo ya kimbangiste te. Nde na ye ko bima na chambre oyo nga nazalaki ko bondela na ke ko mona moninga moko ya apôtre. Nde na yebisie parce que moninga ona yebaki mwa makambo nanga mingi. Na lobi metala nazo sambela pona en fonction ya ba kombo na yebisaki yo mais bazo pesa nga kombo ya Simon Kimbangu Kiangani. Je le connais pas, je le vois de loin na mona kaka na télévision mais na ko yebi pete ndenge nini na ko banda ko kende ko luka Simon Kimbangu Kiangani et puis eza makambo ya nazo luka lisungi. Bon na kende pa ya moto pona ko yebisa ye ke tala na ye pa na yo parce que na yokaki balobi na ngana koma kombo na yo po sunga na mbongo eza penza fondete. Voilà eza penza fondete. Nde apôtre ko yebisa nga lobi tete. Kombo ba pesi yo zonga lisusu kende ko bondela. Na hésité pete na zongi lisusu na ke ko bondela etango na ye na fukami pona bondela likolo ya kombo ya Simon Kimbangu Kiangani. Nde na tango wana moni vision. Na moni lokwa neti ndenge balobaka ke moto alinga somnolé
neti mwa pongi elingi eyibanga namoni tozali 5 personnes moto alobelaki nga acontinue parce que na reconnaître voix wana acontinue koloba na nga alobi que kende kotuna papa Simon Kimbangu Kiangani nazo ko interpréter maloba ndenge na yo ndenge alobaki ye aliberaki une partie ya prophétie pona Congo ebongo mosusu afandeli yango pona nini yo faut que ne kotuna ye makambo wana mais avant que ne kotuna ye bino nyonso mibali 5 wana na mwasi oyo tozalaki na ye bosokola maboko na bino na mai ya nkamba elongi na bino na mai ya nkamba pe makolo na bino na mai ya nkamba nde bokende kotuna ye question wana na sala lokola na sursauté on dirait moto pongi eyibaki mais nazalaki ya kolala te ngabe qu'est-ce que j'ai vu il fallait susu nabima pona zonga epa ya apôtre na yebisa ye tala kotindo otinga na mabondeli tala makambo nga na moni mais le temps nazolinga na kita nakende pa ya apôtre nde moto azobenga nga mpo aloba na nga ke non naza na basala nzambe aza na église na nga parce que place onga nazofanda na église ya apôtre eza côte à côte basala ya nzambe bazali awa yaka pasteur omonana na bango nde nakiti mbango nde na ntango wana ye komona papa prophète David namoni pasteur mosusu Pierre naye komona lisu prophète mosusu bon tobandi kosolola ye alobi na nga bino me bato oyo baye awa bazali pe kaka na même révélation oyo mutu na mutu aza na une partie ya révélation donc maye oyo monaki bato na pe baye bango pe bamoni na ndenge na bango même révélation voilà bango pe bamoni na ndenge na bango bon na sauté moi partie moko moke tango na sursauté na kati ya vision wana nzambe apesaki ngai ba livre ya bible ba verset biblique apesi ngai na Juge chapitre 17 chapitre 18 na chapitre 19 donc Juge 17 Juge 18, Juge 19. Donc beaucoup de bateaux ont la carte télévision et des chapitres oye azwaki na kati ya révélation. Si on a kati ya ba chapitre wana, tango na vandi na bandi ko tanga ba chapitre avant que apôtre benganga na téléphone, na moni na kati ya ba chapitre wana histoire ya Congo na biso. Ya mboka na biso Congo, ko banda pouvoir ya président na biso Joseph. Ndenge akoti na bokonzi. Ndenge bakopesa pouvoir na maboko ya bato moko mikoleko ya bato wana bakokotisa mboka na biso na kati ya sécession mboka ekopanzana. Alors tant na tanga yango ezalaki tellement grave et après kotanga ba verset biblique wana na ekozwa lisusu mosusu na psaume 118 wana ezolobela ngai moko na mission ifalaki ne nkamba. Alors tant na tangi yango na confirmaki que il faut nakende nkamba. Alors tango ba apôtre ko benganga na kiti sikoyo parce que nazaki na ndako étage kuna na chambre na kiti na église na ye nde na ekokutana na prophète na baninga mosusu pe na bandi ko talisa bango makamanga na monaki bango balobi na ngaki non ezali vrai parce que nga na monaki yango étrange église kimbangiste papa Simon Kimbangu Kiangani vraiment je le connais pas et puis makambo église kimbangiste na kipaka yango te mais ndenge nzambe apesa nga révélation na bango ndenge ba confirmer et sengaki que tozwa décision ya koya na nkamba mais décision que tozwa ki comme ezalaki likambo ezalaki na kati nanga il fallait ngande na provoquer yango na ya awa na kati ya centre d'accueil pona zoa oyo nyonso ezali lokola information pona kokende na nkamba na sololi na apôtre après que bango bakendeki apôtre lobi na non na okende na ville na biso na centre ville lobi nango comme ça ngana kozwa yo et bongo to kende na centre d'accueil poto nous zoa information et comme na 4 ya butu nzamba lobeli nga lisusu alobi bo kende bino mibale na apôtre te ngana kotindela yo ange oya komema yo ti liboso ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Na bengi apôtre le lendemain na bisena bino non oza na centre ville mais nzamba alobi que to kendenga na yo biso mibale na centre ya kimbangiste te vraiment akopesa ngai ange oyo akomema ngai kuna apôtre kuta sala lokola silika mwa moke mais ngana sena che carburant na komi na ville ngabi te même si o che carburant biso mbale to kokende te nde mokolo elandi nakendaki epa ya libota moko ya bana nzambe tango ba présenter nga biloko kolia alors na fandi na ndeko wana ya mwasi
na bandi kolia nzambe atenga na motema na betela eli solo oyo nga na mona ki révélation révélation nga na zwaki na bandi ko yebsenga ah yoyebi ke nga nazali pasteur à la borne mais na ko yebso likambo ko awa nazwi révélation moko makasi mais ezali lié na église kimbangiste na nzela ya papa Simon Kimbangu Kiangani ye pa fandika calme zo kangani atuninga ezali nini na bandi ko expliquer ndenge na uti ko expliquer na bino ndalobi na ngai c'est vrai ange wana oyo nzamba lobi akomema yo azali awa na Kinshasa ngana kosala yo rencontre na ange wana yende akomema yo jusque epa ya papa Simon Kimbangu Kiangani ange yango ezali nani papa na biso Chimanga oyo azali conseiller général je pense ya papa Simon Kimbangu Kiangani okutana kindenge ni donc ngana papa Chimanga tokutani sœur nanga wana oyo apesa nga biloko kolia mokola kena ndako na ye nde ayeba na papa Chimanga basalaki na ye quelque part nde azalaki na numéro ya papa Chimanga abengi papa Chimanga na bureau pe abengi singa nde toyai kokutana na papa Chimanga alors tant tokutana na papa Chimanga il fallait pe na expliquer ye makambo nga na mono nde papa Chimanga alobi nanga bon ngai na osala tout awa na facilité tâche po tozwa mikanda tokende na ngamba nde papa Chimanga asali ba démarche awa mais c'était pas facile parce que tango ba moni biso ba boyi hein ba boya ki na sens que ba senga carte pastorale alors nga na travailler lokola indépendant na Brazzaville donc communauté awa azali indépendant communauté akuna pa azali indépendant donc ba pesinga carte te awa siko ba compliqué papa Chimanga atalisi ki azali ange pourquoi oyo nzamba atindelenga abengi directement na nkamba etango abengi nkamba papa Simon Kimbangu Kiangani nde apesi ordre alobi non révérend pasteur aya nga naza kozela ye nde eloko elekelaki nga na bi oh mais nga na ye tosololi te namona ye te amona ngai te bon révélation nga nazwi na kati ya chambre na nga ya prière mais ye azozela nga ndenge nini est-ce que ezali coïncidence nabi te eza coïncidence te donc il faut nga nakoma mboka ya nkamba nde tosorganizaki et puis nasengi na prophète accompagner nga pourquoi prophète accompagner ngai parce que nazwaki vision moko na Brazzaville vision wana bapesaki ngai moto akabelaki nga 5000 francs CFA pe aye kopesa nga lisusu 30 000 na betelaki lisolo wana na prophète mokolo tokutanaki na ye prophète tango akei na ndako aye kozonga alobi na ngai mais yo yebi te ke makambo betelaki biso ya nkamba ya papa Simon Kimbangu Kiangani na révélation na yo wana ezali kosalie parce que révélation wana oyo zwaki na Brazzaville elingi kolakisaki nzambe apesaki yo superficie ya Afrique 30 500 000 kilomètres carrés donc 30 000 oyo zonaki na 30 na 5 000 wana na 5 000 et ça dit 30 500 kilomètres carrés superficie Afrique prophète mutalimboli voilà prophète mutalimboli ngabe ah et ça intéressant c'est que makambo oyo nga na moni il faut na partager on a prophète pour a limbolelanga lisu malamu nde prophète ayi ko limbolelanga makambo nyonso nga na monaki nde tozwaki mokano ya kokende siko mboka ya nkamba mais oyo biso tomoni na nkamba ezali siko deuxième étape il faut laisser voilà wana to ko longo après na bazo landa biso na ibité bozali na esengo bozali ko sepela pour ça na bino ezali te boyo ka version na etanga ki na nkamba amoni nini to ezalaki ndenge ni kasi ngai sushi na ngai ezalaki ete prophète batebele ba yebite ezali don prophétie ezalaka na badon ezana bato mosusu baza na prophétie wana ya badon cela veut dire don na ye ezali ete akoki kolimbolaka makambo ndenge ba David bazalaki ndenge bato ebele bazalaki na kata Bible donc ye azali pasteur aza révérend pasteur akozala moni makambo mais lokola aza na don ya prophétie te mpona kolimbola azali obligé akokende epai ya prophète selon ndenge bamakambo yango ezalelaka nde prophète akolimbola ya solo nga nasepelaki mpe esu ye prophète aussi akoka koyebisa biso bokutani ya yo na ye epuis ndenge nini bokende na kata mboka nkamba prophète nayebi te. Merci papa nalandaka yo mingi mais lelo nde naza occasion nzambe azwa lokumu sinon nazongi moke nsima na présentation na ngai olobaki naza prophète napesaki position mais nakobakisa mpe ke naza chercheur alors nabandi bapapa kasa chercheur na biso awa na ayebi misala nini tosala na bango c'était na 2009
tango nazui vision sur makambo ya mboka parce que nato koloba awa nazo kamba plateforme moko o ezali intercession ya mboka tanto zo monde la pona mboka nzambe azo fungola biso misu kotalisa biso ba makambo ya ba mboka donc na sens wana nde tango tozui révélation ya likambo ya mboka tozali apolitique mais nzambe azotalisa biso ba makambo oyo ezotalisa na kati ya bakonzi ya mboka. Donc dans ce moment là toza obligé ya ko approcher bango soit to komi na ba journaux to nazala rapé en partenariat na quelques journaux écrits mais na pesa rapé ba message. Alors na komaki na un certain moment vers l'année 2008 avant 2009 wana souci matenga makasi. Mais comment nzamba azotalisa makambo mboka ya kitoko ya bien mais ezokokisa mate nde yango wana à partir ya wana na yiki kozwa sikoyo un jour na prière na loti na zui vision nzamba azotalisa ngai moto moko azopesa ngai bible na bible wana ezalaki na page oyo ya acte 10 pe na monoko na ye azoloba nini acte 10 moto yango azalaki nani papa Simon Kimbangu wana pena pesi ngai na souci onga nazalaki nango papa César depuis lors na landa explication akutana basali minene ya mboka oyo explication wana nazwa yango te mais au fur et à mesure chaque année kolala kolamuka nzambe ye moko soit na pongi d'une manière d'une autre azoko expliquer ngai j'ai compris il s'agit de quoi lelo pona mboka na biso. Alors concernant ndenge tokutani na papa c'est-à-dire que na 2011 ils ont un message moko na pesa ki pona mboka et ça la ki pe malamu pena te pona sécurité personnelle. Alors nalingaki na bima muke na mboka nazaki na Lubumbashi nzamba lobeli ngai lisusu zonga okufa na préparé bino pour na botia moboko bokende kotia donc les points sur les i na likambo ya mboka mais esprit zongi sanga kaka na acte 10 oya papa Simon Kimbangu zana acte 10 on zo lobani acte 10 eza mulai papa César na tango yo pesi biso ekozala nini na acte 10 ezotalisa ba Simon Mibali. Simon Obabengi a surnommé Pierre, les église, corps du Christ partout dans le monde entier. Bien, les message à monte. Mais précision na yango eko sala mela wapi na RDC. Mais on comprend au fur et à mesure Saint-Esprit na yo ko limo la nga yango. Siko Simon Mususu babengi Simon le Corroyeur. C'est-à-dire que na position papa Simon ba wangani ba mépriser ye azali nzambe te mais eza grave te bango ni baza mato mayele batanga mingi batanga Esaïe 8 kuna balobi ke ba mépriser Maya Siloé. Donc ezali révélation ya RDC. On ne peut pas parler ya likambo ya révélation ya RDC sans parler de la race noire. On ne peut pas parler de la race noire sans toutefois oyeba potier oya sa la race noire wana. Eza sérieux te oya sa la race noire wana. Oui, asa potier battant on a Jérémie 19 les potiers au biso to uti na kamba kokutana na potier oya sala moto moindo cette race noire qui regorge les 4 races. To ke mosika te nde omoni ndeko oyo tozaki na ensemble te mosana nzambe monene azaki tozaki ensemble te mais azui révélation ya chiffre 5 na chiffre 3 na kati wana tozaki ensemble te mais l'interprétation na PC superficie Afrique. Parce que la superficie Afrique au romona chiffre 8 eza wana ce qui va additionner yango. Mais Afrique yango mo ezali 3e continent. Ne place ko sikoyo 3 na 8 ezo pesa biso nombre 38. Mais tozongi na Jean 5:5. Moka katali les paralytiques il y a 38 ans. Azaki na porte à Bethesda qui veut dire maison de la miséricorde. Mawanza mbese kitina RDC et sika yemoko les potiers azali. Les potiers azali wapi? Mais les potiers, puis tu pas les potiers dans minute, tu pas les potiers, tu kuna dans kamba. Et puis en précision, message de quoi mon aki, il y a 35 qui expliqué na superficie Afrique, tu aurais écouté peu carte Afrique et bima yango mo na se amabele to moni yango. Namboka nkamba. Namboka nkamba nulle part ailleurs. Ceux qui basent la preuve mususu, ba nango on va laisser tomber. Mais ce qui jusque là
prophète on va dans moi moké solo ko la mala mona bato bazo ko landa biso solo na yiki prophète déjà ça commis déjà bo bazali bato ba moni makambo ebele makambo ba moni bazo ko supporter en moté bato bazo ko landa biso na télévision bo mona ba kimbangisa bazo ko sambela bazali ko sala ba méditation ndenge na ndenge bato bazali ko seka bango bazali ko chola bango balobete balandaka mutu balandaka nzambe te nzambe ya ko mona na kate balobi ke yake Jésus mutu azali ko mobikisi mais kimbango azali loko pamba mais bato ndenge na ndenge pe ba yebete ya solo bato bazali ko découvrir ngai batata one bazali bango misato ngai nazali komona bango na makanisi mosusu makanisi ninga azali komona bango même Yesu Masia otobenge Emmanuel mwana na Nzambe tango abotamaki batu mingi te bayebaki ete Nzambe abotami ezalaki kaka ye avandi na mama na ye na tata na ye na batu na kati na zamba na mwa batu ndambu mais batu mayele bautaki musika tobengaki les trois mages bango bamoni na musika ete Potier Nzambe abotami quelque part amen et bango pe bazali lokola neti ba trois mages wana bavandi bazali koyeba te ke Nzambe moko azali na zamba asa abotama avandi na bakimbangiste bango bakei komona yango bomoni prophète akomi na Potier mako expliquer biso ngo après na éviter révérend tozonge pa na yo okende ki nkamba okomi na nkamba makamoni no yo moni oye confirmer bandoto na yo oye ko pesa pa ya bato ete ya lolenge ya ko expliquer bato makamoni yo moni na nkamba zala pena mamuke bref yebisa bato na vérité no surtout nino yo moni soki ya mabe zali soki lokuté zali loba yango soki pe vérité zali solo zali ko bomba yango te parce que zali mosali ya Nzambe po mokilebika nini yo monaki. Merci papa César. Na mboka ya nkamba namoni makambo minene par rapport à révélation nga nazwaki tango nakomi na mboka ya nkamba nakutani na papa Simon Kimbangu Kiangani makambo nga na bandai koyebisa ye ezali makambo oyo ye ayebisinga en profondeur ndelo kwa liboso ekamusa ngai yazo ko expliquer on peut la bien confirmer lenga yango a confirmer alobi ke oyo moni ezali bosolo ke mboka ya Congo selon ndenge mindele babongisaki selon ndenge bandoki babongisaki mboka ya Congo il fallait kota na boumbu pendant 300 ans alors eloko ya mibale oyo ekamwisinga lisusu makasi ezali ete mokolo ya liboso tokomaki na mokolo mibale en tout cas makolo na biso esalaki pasi parce que nkamba ezali okende kolala il faut quitter montagne il faut mata montagne koya na kati na ville wana cité à Jérusalem il faut quitter montagne komata makolo esalaki pasi mais tango tokai ko sokola makolo na biso na maya nkamba to sokoli maboko to sokoli elongi makolo esili pasi et tout ça sous pasi tezo ça sous pasi pas douleur exaté te douleur esili mokolo oyo nga nakutanaki na papa Simon Kimbangu Kiangani na pesi mbote na ki na kiste moko ya monene na kati ya loboko. Je pense que prophète Joseph ayebi parce que yaza médecin na tunaki po na kiste wana na bi mais kiste oyo na sala ndenge nini ya lobi na ngaki no kiste oyo il faut tika ngoma moke il faut ba opérer yo mais tanga gena ko pesa ye mbote na pesa ke mbote na loboko ya droite mais na zilo loboko na ngana na ba photo awa na zilo loboko na nga ya gauche na simbi loboko ya droite tant na pesi mbote na yebaka na nga pe lisusu te na yo tala kiste disparaître kiste ebungi eza susute ezate me yango loboko na ngai kiste ezate mais na yebite pasteur bino na église na bino pa ibote ya ka buluka ba miracle tant mususu zalaka ba mususu balobaka eza fondé ba mususu za ndenge yo pesi kaka mbote na pesi kaka mbote olobi eloko to yebisi epete ke na te na lobi pe eloko te na posa na eko kisa mimbala moko ebungi ebungi et puis likambo mosusu na moni na mboka ya nkamba okoki ko repérer bandoki facilement okoki ko yeba oyo azali ndoki oyo azali malamu si facilement yozo mona bango ngana moni nazali kanga moko te na prophète pe amoni bandoki ke muto azandoki do bandoki bana caractère moko ya ba rêveur donc so abandi ko tala yo akomi lokwa muto aza ko rêver l'air moko asutuki na moni bato ya ndenge wana et puis na moni pe ba revenant bao bakufa bazongi lokola bana mike bazosenga mbongo basenga na pesi mbongo na nkamba mais ndenge noko yeba ke muto aza ya kokufa bon façon ya muto azali so talika muto nzela bimel d'abord omonite hein omona kaka mwana moko moke yo akomi pene pene yo papa pesanga mbongo na lia eloko nga na remarquer ki na nkamba kolia eza facile donc bana wana bakoki kokufa nzala te mais comment bazosenga bato mbongo et puis so bazwi mbongo
bazozonga vers neti sorti ya mausolée on dirait bato balimba bima libanda nde naye koyoka kuna na nkamba ke bato bakufa bazali wana na libanda na ete babenga yango nini premier poste et puis bana nyonso bayaki epa na nga kosenga mbongo bazozongaka nzela ya premier poste sikoyo nga na mituni nga na bi mais na nkamba kolia ezali gratuit mais bana oyo bapesa bango bilia te mpo na nini nzoka bazali barevenant vraiment namoni bamerveille namoni bamerveille et puis na kati ya papa Simon Kimbangu Kiangani ya solo nazali pasteur na kati ya communauté monene na ye awa te mpo na kweyisa communauté na ye pe te mpo natalisa na bato ke nakomi fan moko quelque part non moi j'ai vécu bonzambe na kati ya papa Simon Kimbangu Kiangani parce que tant tozosola na ye makambo oyo azoyebisanga ezali makambo oyo nzambe ayebisinga et puis ntango atelemi mpo abondela mpo na ngai mpo na biso bato tolaki wana nayoki nzambe alobi lisusu le père t'appelle ndenge nzambe alobi na ngai le père abengi yo mais le fils t'envoie et puis ye mpe diko alobi ke natindi bino ndenge nga nasengi ye na bino nalingi sikoyo nakota na mausolée parce que le père aza kuna nde apesi ordre nakota na mausolée et puis ntango nakoti na mausolée nga nazalaki empoisonné nazwi na nga batraitement nayokaki bien nazwi mpe baprière ya bandeko ebele mais ntango nakoti na kati na mausolée esika papa Simon Kimbangu ya 1921 voilà esika papa Simon Kimbangu voilà place corps na ezali namoni cercueil namoni na bafleur nasimbi cercueil wana ntango nabimi nayoki moto na thorax parce que thorax nange ezalaki ya kobeba mais déjà ye kuna ayebisa nga alobi ke ezali okufaki nzambe azongiso na bomoi okufa lisusu te parce que naza na mission kosala okufa lisusu te nzambe abakiseli yo mikolo na verset wana papa Simon Kimbangu Kiangani mtalobi ye mutu azoloba na nga alobi nzambe abakiseli yo mikolo okufa sikoyo te mais na kati ya bible na psaume 118 onga natangaki ekomami mpe bongo ke olingaki okufa okokufa lisusu te nzambe alimbisi yo sikomoni bonga na beske ezali coïncidence non eza coïncidence te ezali bonzambe na kati na moto parce que moto apesi nga verset biblique ye ndenga nakutani na ye voilà bana de biso na biso topemi mwa moke po tokoka kopesa bino nzembo parce que toyebi ete ya solo susi na bino ezalaki ete boyokaki ye papa Simon Kimbangu Kiangani ntango bandimi ya kimbangisi bakobelaki ye kaka ye nde molimo santo bato ebele bakomonaka lokani bato pamba kasi ezali ete bato bamoni deja nzambe bakomi lokola bafanatika nzambe pasteur oyo pakendeki aki komona papa Simon Kimbangu Kiangani yango wana bomoni aza na esengo meme ya kolobela alobi ete akomi fanatike te kasi azali koloba kaka verité oyo ye amoni yango wana koyebisa pa ya bato mpo ete mokili ezala na kidiba te tolanda nzembo. Tanzambi utubanzini wedefu moto tambuti mwamutetu afilike fumu la mutetu ya Kongo iti ya silulu ya utu kila tumwa sekingi wa utu nakya Tanzambi utubanzini wa mutetu afilike fumu la mutetu ya Kongo isi ya silulu ya utu kila tumwa yangalala Afrika ununge ukemela nani wabanza bomu Afrika ulenda utula pevulusi engweta dija pwezo kapa mitungi myanzo Ewa weza dijeti kunguleto Kandalia tona wa utu banzulu Katanza mituku tondele La matondo kwa Yesu Mesia Katufila etwa sumuki Kayenda walomba sadisi
mwa mwafrika ukafwa wasisa mwala tatu izauze tikutusonga kya munzaya na matondo kwa Yesu Mesia tufila katufila yetwa sumuki ayenda walomba sadisi waiza munza mwa mwafrika malala ya malala Afrika ununge ukembela nani wabanza bomu Afrika mulenda utula pefulusi kengweta dija mwezo kakwa mitungi myanzo ewa wenda dije titumulenzo kataja tsona wa utu banzulu tatanza mituku tondele yangalala Afrika ununge ukembela nani wabanza bomu Afrika mulenda utula pefulusi kengweta dija mwezoka kwa mitungi myanzo ewa weta dije titumulenzo kataja tsona wa utu banzulu tatanza mituku tondele yangalala Afrika ununge ukembela nani wabanza bomu Afrika mulenda utula pemvuluzi emweta dija bwezoka pa mitungi myanzo ewa weta dije titungulwenzo kandalia msona wa utu banzulu katanzambi tukutondele yangalala Afrika ununge ukembela nani wabanza bomu Afrika mulenda utula pefulusi emweta dija bwezoka pa mitungi myanzo ewa weta dije titumulenzo kandalia tsona wa utu banzulu katanzambi tukutondele. Voilà, tozongi na kati ya plateau na biso, topesi bino mbote, tolobi ete kozala toujours na ba patience na ba télévision na bino, ne tolobaki ete makambo toli koloba ezali kaka solo pe bo solo, na ebite pasteur avant na kene pa ya prophète. Nengaki na tuna kaka mutuna moko, batebele ba kolobaki tant so komi corrompi, be ba futi mbongo ou bien fanatisme mgo yipa na yopo ko koloba makambo ezali ke papa simo ki manki ngani ye wana nde nzambe watinda kiyo, na ebite tant so ba corrompre yo. Bon, nakoloba boye ke muta corrompre ngazate po nakindaki d'abord na nkamba na mbongo na ngai nazongi pe na mbongo na nga donc moto a corrompre nga azalité donc pona yo ko tombola loboko bolobi ete Simon Kimbangu Kyangani ye wana nzambe vraiment Simon Kimbangu Kyangani pour ne pas choquer certaines personnes azana bonzambe na kati na c'est que moi j'ai remarqué azana bonzambe na kati na donc nakutani na moto oyo bon, naibité ngai en tant que pasteur, naibi ko zali pasteur okutana pe basali ya nzambe ya ndenge na nakutana pe na mutu mususu ya ndenge wana nakutana pe na bato akisi bato akisi bao bazana ba talisman bao bazana bona nakutana pe na bato akisi mais na kati ya papa Simon Kimbangu Kyangani vous sentez la divinité bonzambe wana eza kisi te ozomona bonzambe parce que kisi ezelo mususu bonzambe pe ezelo mususu ezelo comme le prophète n'a évité yo pokuta ina papa Simon Kimbangu Kyangani comme na nkamba. Oui, étant que chercheur en 2011 nazongi moi c'est mamuke parce que ça va démarche moi na banaki moi kala papa Katembo ayebi mokolo ba yamba awana na centre avant na zo ba démarche au Nkamba parce que o nzamba sala lelo na banzela ya révérend Lucien a kokisika ka posa na nga ndenge zalaki peut-être ngaki tozana ensemble pour que tout tailler chemin ensemble pour un témoignage. Alors, en 2011, qu'est-ce qui s'était passé? Tant on a dit en Nkamba, avant que solo na bandeko ya évangélisation ba papa Katembo. Papa Katembo, ndenge besala magana tour de rôle faut que pesa papa mbote, kolongola ma papa pe ko fukama. Ngana bino ngana za mosala nzambe ya église de réveil. Na yé po na bo nazala gimbanguiste te. Na yé po convaincre nga yé azanani. Le fait que le bazan Zambé non ngana na tembete mais beau convaincre nga. Nde ba epsenga fait travailler na papa Katembo o azali directeur d'évangélisation.
Oui. Avant na sona papa Katembo, il fallait que saluer papa. Les aïe des conditions mokoana. Pour na mona ike ko fuka mela moto. Tout ça na mona ki yango eza étrange. Idolâtrie. Na sala ki yango te. Na lekimba la moko et pas papa Katembo. O sali yango te. Na sala ki te. Témoignage na yango wana. Na sala ki yango te na ke papa Katembo azongi singa malami bale. Na sala yango pe ka te mais tant na zonga ki a tout dinga suscité. Na bi ça va c'est comme ça. Na posa to évoluer na musala na ego sala ba convaincre nga to sola sur ba réalité ba vérité za na kati ya Bible que moto na musuni boye azala nzambe awa na sayo awa na RDC. C'est ça les précisions où il faut donc yo qui na cadre que nous sommes à recherche pourquoi voilà. Bakimbangi c'est pas comme si mutu nzambe et puis nzamba voilà. Mutu te. Et puis je mets l'accent naza chercheur indépendant et puis chercheur spirituel. Son habit spirituel, c'est-à-dire que Saint-Esprit on attend la naïs parce que quelque part sur le côté mukoko la manga na zamba c'est que j'étais manga ezali donc on a pas tambola na manga mukoko na ngo mais les longs nzambe ako l'accent c'est quand j'étais ezali réponse pe yango na faut comprendre déjà c'est-à-dire que tant nazongi balami balé na salalité na kepa papa Katembo to solo li petit en tout cas ba convaincre ki ngai pe mais na tikala ki na moi ba zone d'ombre ya muke o il fallait to sala deuxième service alors na zonga ki na ndaku. Et heureusement, nous avons une prière en retraite de prière. Nous avons une prière parce que la période nous avons fait ça massacre pour Namboka. La chaîne télé 50 na lekaki pour Namboka. Et si quand on a papa César, papa Katembo habite témoignage Joana, éponge na tchaki on a c'est na état de prière. Éponge et bandiko mata ngazaki fixe de kolo ambetu et mata qui à 30 cm, la distance à 30 cm. Et je n'ingi sangai. Bakake zo beta ezaki na saison sèche mbulu ezalaki te bakake zo ko beta et beti sérieusement na bimi na tuna batu libanda qu'est-ce qui s'est passé na minute wana ba est-ce ba comprendre mbulu ezo sala poto za na période ya mbula te na ba o te papa to eloko moko eza nango te na bangi que bano ba remarquer tato comme liboma na tiki bango l'esprit me convainc que non ngai nde mutu na zolo sala yango ngai nani c'est-à-dire esika na utaki on a Kamba, on a centre ici na boyi ko pesa papa Simon Mbote na Fukama. Alors na kangi moté ma passe déjà ba 2h 3h na 5h 6h na beng papa Katembo za na témoignage wana. Abi nini prophète héros yo. Na bino papa makamuna moni. En tout cas c'est terrible. Nini l'explicabilité yaka on a centre. Na zonga ki na centre na pesi témoignage wana. To préparer ki mission mo to sala mais ils ont qui vraiment ampleur tepo un programme ndenge zaki moi mon boulot. Depuis lors, na continué car on a étude nanga, que tout na kanzambe, na likambo moni que 6 ans passés, ti lelo. Ya solo nde na bande ko susu lelo ba ina ba témoignage to sangi si to moni que non, le temps est venu et puis lelo na koloba peut-être ko loba lelo ko mukena koloba na mais za munene. Dieu me convainc na ma période on a bisingai, mais eza na Bible et loba yango, la Bible loba yango lorsque le Fils de l'homme sera élevé de la terre. J'attirerai tous les hommes vers moi. Or, Jésus-Christ est le Fils de Dieu. Fils de l'homme, oyo nazobeta sete ndenge nzamba lobina lobela yango sikoyo. Na bandeko na biso basali ya nzambe tu ya mokili partout dans le monde. Le Fils de l'homme, Jésus-Christ n'est pas Fils de l'homme. Et dans le sens figuré, na likambo oyo biso toko sala nguya oyo toko démontrer mokolo ya suka étant que Fils de l'homme. Mais Fils de l'homme oyo toko élevé Simon Kimbangu kiangani oyo soki toko élevé ye nazali mwana na moto abotami na nzoto ya mwasi na mobali ye nde Fils de l'homme. Jésus-Christ est un Fils de l'homme, est un Fils de Dieu parce qu'il est né par la puissance du Saint-Esprit. C'est différent. Limona na malam parce que oui, la moni papa César Fils de l'homme na Fils de Dieu. Fona limbola yango parce que ça devoir nzamba pesinga na loba yango eza moke meza makasi. Si nous avons retrouvé que nous cherchons mutu pe ya tembe na nkamba pe na pesi honneur na papa Simon Kimbangu kiangani. Donc j'ai compris que nzambe sa lobela yango na bina chercheur spirituel, c'est l'esprit qui m'a convaincu en me faisant voir la part des choses ya ko tel sabatuke Fils de Dieu ezali Jésus-Christ tango ayaki pona rédemption a so pa makila na ye yango wana papa Joseph asilikaki Saint-Esprit convaincre ko silikate ezali ngai. Poussé par l'esprit
zemi wana ekotaki na message kaka boye wana fils de Dieu, fils de Dieu. Mais fils de Dieu to élevé était gloire na biso ekozala ekomonisama ceux qui te élevé le fils de l'homme, le fils de l'homme qui va glorifier fils de l'homme, le fils de l'homme, le fils de Dieu fils de Dieu. Donc nenga ba kumisaka Yesu, il fallait ba kumisaka nde Simon Kimbangu kangani. Toujours parler de kamuya élévation na enlèvement eza des mots synonymes. Mikolo koya to kabola yango enlèvement ezali ndenge nini, élévation ezali ndenge nini. Élévation ezali ndenge. L'élévation c'est quoi? L'élévation ezali gloire au tata Nzambe abombeli biso les 4 races. Or les 4 races ezala ngaka régorigé na race moko, la race noire. Or race noire wana yende aboti bango, ceux qui aboti bango. Voilà la raison j'ai parlé sur les potiers. Potier azali oyo azwa ki mabele asali ekeko les potiers là. Il y a qu'un seul potier dans le monde entier. Bami balete. Ezanani potier wana. Mais na minute to na kambe pas potier. Potier ezali nani? Papa c'est ça. Prophète na ibite ba toza kolanda potier ezali nani? Les potiers na minute oyo. Les potiers ezali ngwa Simon Kimbangu. Yo nandi les potiers. Parce que avec le temps la sengi na yo toye pona kopesa témoignage mais na sengi na yo pona bato mayele ebele. En tout cas chemin zaka moko. Na sengi na yo ba émission ko ya to limbola penda exactitude oyo na chapitre 10 oyo papa Simon Kimbangu apesi ngai chercheur prophète ya mboka oyo. Bomona ba prophète baloba nganza mbabombaki ngai. Donc blabla wana balabala wana Dieu a dit c'est le temps de la fin, il faut blabla wana et si là délivrance ya moto moyindo ya monde entier et seulement au cœur de l'Afrique. Or le cœur de l'Afrique eza nango kaka RDC. Or RDC ça va politicien te ba ko sa délivrance na mboko yo. Eza une autorité ecclésiastique. L'autorité ecclésiastique wana nulle part ailleurs ce qui n'en combatté c'est Simon Kimbangu. Donc Tomiko Sanate et puis eloko mon papa bosani koloba. To fanaki à 3 reprises à tuninga question wana nabi papa azolu kilanga makambo à tuninga à 3 reprises pour ani bandeke oyo. Papa vous vous souvenez non? Oui. Pour ani bandeke oyo na tombe ya papa Simon Kimbangu bandeke et puis nga natali ezaki sorte ndeke moko te bandeke diverses sortes. Carrément tozongi na Bible ou Bible lobike bokonzi na Nzambe ezali lokola mbuma ya seneve ya mwengi oyo baloni kasi ekokola ekokoma nzete monene bandeke nyonso bakoya wana. C'est un langage. Donc na bokonzi na sacrificature na royaume na prophétie ça doit marcher de pair et c'est le chiffre 4. Donc tout la nous malamu prophète vous allez couper sa message na bakonza mboka to na ba congolais te libération to galère pas sinon surtout ya mboka pour tous la kitoko tous la malamu solution monsieur zalité solution za linkamba et pas Simon Kimbangu. Mais oui papa César na confirmé dans la Bible nous faisons face à un Goliath. Goliath wana tango abimaki mosali na Nzambe o azalaki bongo David ya kombo ngai te c'est-à-dire ba sala Nzambe nyonso baya na kana biso to former libanga moko ya Goliath ya David o ekokwesa Goliath et puis David ayaki na auto bengi nourriture distributive et distinctive. Alobi papa na Isaïe apesaki bilia oyo aibisie oyo pesa na ba chef pe oyo ngai tene azopesa ba konzamboka leçon teto conseil te eza biblique. Et ça biblique parce que au tembe à la prochaine na prouver que ezali biblique. Voilà, merci prophète, to sepeli mingi, to sepeli to bien prophète ya solo. Sushi na biso za la kete ya solo batu mingi basali na Nzambe bazali kolanda biso, eux za na église na yo, balobi te kolonga na église na yo po ya église ki mbangisi kasi ya kapena no tala makambuni no ezali ya kobombana na kati ya église ki mbangisi na ibite révérend yo babengyo Angelou parce que yo nem to memaki pasteur na mboka nkamba o facilita ki bango pour ke ba ka komona Simon Kimbangu kyangani. Tango tambul na bango na nzela, tina nengo okutana ki na bango, okutana papa Simon Kimbangu kyangani. Séjour na bango ndenge le kaki na ibite. Bref na bato badaptation na télévision omoni bango ndenge nini ndenge bazalaki liboso tango yebaki bango na ndenge bakomi siko omoni le bango ndenge nini. Papa merci mingi mpona kutuna ngai mutuna wana ngai na yebaki papa Lucien te